Marc Tabou azaliko solola avec Mwasi Oyo mobali nae akomina a Riachou. Mobali yango azalaka camarade ya papa Mike Kala. Mike c'est le monsieur Oyo amema a Riachou na poto toleka tolanda voice Oyo vraiment eza somo quoi. Ça parent. On comprend réputation ya mutu ba somba ngote. Jamais yo mutu sali ba bêtise na yo et pour yebike avec mon fille on a une proposante na yo zo nga bala ye oko beta blo moko boye pour ça ni surtout beti le konka tonka près d'autres venez salemi ane via tomboki pourquoi ça la liboro pourquoi ça liboro malobi ke Ariachou aza fille mon légère ba oteka tekaye ba teki e pa ya po firenze po ene mutadini mama Ariachou aza le kolopete afia boaka ah donc oui afia boaka Bakari Mokonzi afia boaka mama makasi pour le bani ni moto memeli kuno yebi comme le voilà kati ya taba 50 fois c'est ça na masuko na magamu yoto memeli na kati na melisi na mama suka et à chouyo ou tout donc est-ce que ça qui pendant temps que à s'engager sous na Marc Tabou topé à utiliser qui Marc Tabou car le rôle à moi mon tout mon robot car pour à sauver on est après na sima pour qui s'est tombé ni parce que étant une femme ou tout bimalibala fallait vendre peu ma colonie si comme on se donata na musala maman omoni bolingo ba papa sa na bolingo hein ba papa sa bolingo na bolingo et non maman so boyo 50 fois olinga sous 50 fois point était ah le colo peut-être babo ya bien donc alibala zumba ni susu et ça le loté comment est-ce qu'on a Marc Tabou Zalène bon il a Marc Tabou d'autre part il est avec choisir dans maïe les petits batu bayate obanda bango mabe invitation pour la ardoise mais avec divine ba invitation en bois netika kabasali ya mona Joseph tata moboko ya Jésus grand menuisier ba invitation en carton na ba fololo nango jardin de Dieu invitation ya boy bango ya mukolo fait tilata mabe maison divine a bosali binote a tcheli binope promotion ngolé ya pamba maison divine balinga mboka boyete. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. Congolais solo. Kinshasa Mbokate lobi ngai wana wabino persi de ndaka la baobette la maman de tout le monde on défendra toujours ma personne vulnérable. Je vous imagine assise sur vos 1 à 10 pour suivre émission na biso de bolingara to ba mimi lingalo la baobette yo linga moi émission na bino o bolingara mingi to yaka décortiquer la graine avec la baobette to linga souvent obeta mama solo ngolo lengo esengeli po yiki keleki mwa mingi mbutu Marc Tabou asali soni ya bana mibali journaliste munene biso to bana mike to sakana na mbula to sokola solo atate esa camarade ya bazakari baba suite mais yo bimina mwasi na sima bimana mwasi mampa le sali yo okeko luka ex-femme ya muto abali bikango bwanda vivre en coulisses pour non loba n'importe quoi. Deuxième position na biso to beta sous le solo ya yiki ki ozo le entre aigle jaune na maman na biso nana ketchup motema fali pour di cap la merveille ba warrior ba tomboki ba comme manquer aigle blanc to moni biso moko lo lengeni manite jaune aloba ki pena wa loba a quel même ko simba même moi na Karine Mokonzi to quel sou mupanzi kotoyo ba golwa pe ba tomboki ba simi nana ketchup ba finge chel ba bi fali pour pa alokota ki na balabala Azandumba. Alors, et puis si plutôt pas les guerres vraiment ça sakanate na moni kutu Ariette Kanjinga lobby à ça qui direct na TikTok à lobby bon mec un peu ko qui tisana un tempo na seto obeta ba solo ngopé longo nande ko na sa pembeni na ngai Dorcas Mboyo pour ne pas monopoliser la parole je commence d'abord par saluer Clégis Zéis toute autorité vient de Dieu hein papa simba ngopenda bien parce que nous avons même Simbisio bâton de commandement wana et à papa profite film pas
Le général manager, comme on a toujours l'habitude de l'appeler, mon thème est Maman Doris Fimpa, je vous salue. Et puis, nous sommes derrière la caméra, là, je vois Berlive, Abi Mikolo, Césaire Kobeba. Berlive, toi, tu vas venir prendre ça, c'est du lubrifiant. Berlive, faut moi là, nous son abisso. Mais on va décoller, moi, c'est qui toque, moi, c'est Mouindo. Donc, c'est Mboyo. Mboyo, bonjour. Bonjour maman. Bonne santé. Qui m'a quand on Ah, Mboyo. Nabi qui en coulisses tant on sur la non bisanga la babette nana kanda marktab makas. Makas. Ya mabe ya makas. Et ko senga la biso nanu ya Mboyo biso robeta li solo. Donc as Mboyo zana na bandeko bolanda biso pour la première fois. Ata analyste. Vous analyste hein. Et on m'a tellement ngongo et pour sunga biso. OK. Alors Berlive sans plus tarder, ti la biso nanu voice wana o makta bo bandeko tonga ariashu makta bo tonga le roi moi si hein pas tonga wa pas tonga pas maman ya bana ya mobali oyo a prénoté ariashu via sopani via lobby entre nous ngana ofongolo ke na doba petite wana na sopele même asubati na monoko bo kabino mo ba terme o via utiliser on se retrouve tout juste après. Pour le banini, moto memeli kuno yebi comme le fera kati ata ba 50 fois. C'est ça. Na masoko na magamunyo tout memeli. Marc Tabou azaliko solola avec Mwasi Oyo mobali nae akomina a Riachou. Mobali yango azalaka camarade ya papa Mike Kala. Mike c'est le monsieur amima a Riachou na poto toleka tolanda voice Oyo. Vraiment, eza somo quoi. Pour le banini, moto memeli kuno yebi comme le fera kati ata ba 50 fois. C'est ça. Na masoko na magamunyo tout memeli. On a kati. Na médecine na masuba. N'importe quoi. Sûr. Voilà. Donc garçon là pena amona ki roi nga tout ça nzoka denga na amona yonde wa denire maoyi ba place par la dieu denga ala fali na momiala za so un mois na sali ata 50 fois et tout bani yo soit continuer na sala oyo ça et tu akoma ikaka azoto sa isute ono banili kambo auto sa takomuluka ka ba raison akomuluka ka ba raison alugula raison ngana loba na yepa na bango na omona clarté il faut mona mobali nango misuka lokwa neti soye koya na bisi mama moi mobali aza bien te il pas occupé neta obeta kara Bate basa na baninte na live na bango lobby. Ala azobala nga chéri, mon cœur, ba benga na live bongo mon cœur chou. Oh, ngana mona ki ona oh. Na lo toto ni. Ozomona. Déjà Sonia, mon cœur chou soga la boire l'eau moro à place à outil bolala ya tapis de 50 fois. Tout à l'heure il bala randenge et vous allez l'engite. Allez là c'est plaisir. Mais nga za mosi na ngate na vanda ki et tout bimi ensemble et tout. Na za mosi na ngate na bimza ku ba bilo wana te na on na hotel. Pour le banini, moto memeli kuno yebi comme le fera kati ata ba 50 fois. C'est ça. Na masoko na magamunyo tout memeli. On a kati. Na médecine na masuba. N'importe quoi. Sûr. Rien chou. Nous memeli. Occupé bango te donc na monter dans le beli bango wana et c'est pour pesa bango et l'autre. Sundola bango na eba histoire na bango eza bongo. Sundola bango va continuer ba balanga, sundola bango va continuer ba balanga. Mon chouche, sundola bango va balanga. Mobali nonde a logane succès. A logane succès ba bima succès. Tika bango na libana na bango ba balana. So balinga li ba vana bango. Ya na ya po logela ngema mbale o ba kovanda po acha mwana à l'aise. So amoni aux à l'est, je crois que aux à l'est, aux à l'est, voilà de retour sur ces plateaux, ça fait tellement mal. Ma fofo, quand il faut la ma popo na biso, mon thème ya point. Maman na persi d'endoi nanga, yo za mwasi. Mais puis que son ma popo zaki na plateau, il met sur inda.
prompt rétablissement ma fille Perside Bokindeni Binomoko Marc Tabou Azotonga ça vraiment pas fille oh bazali ko vivre na ye en coulisses parce que histoire oh na ndenge biso to yebi Marc Tabou a bimé lokola sauveur quand ne bimbo ozoyo kawana abike nga na yaki pona sauver honneur na ye na yaki pona bima lokola héros na ye to créer qui veut certes mais nanda ko bima na ye mais publiquement Marc Tabou wanga na ye Ariachou alobi que non Ariachou aza moi sinangate asa petite sœur je pense que tu te chité na suka na chela bino ya onde to kabone là vraiment et kota la que Ariachou atikali na mobali oyo alingie na motema moko pe ayeko prédoter mais ye akeko tonga sikoyo Ariachou et pas maman ya bana mobali ayeko prédoter oyo ki makambo somme en tout cas étant que moi si et ça linga passe au monde et loko oyo ya humiliation ba ridiculiser yo hein maman et ça la passe en tout cas et ça la passe ma casse nini yo sali ba bêtise na yo après si mo que no baby c'est la moninga réputation que c'est zouate ya zouani moi ya chose sali pe bon point zouani ouais ça zouate ya buzoba ya zouate a gafé ma casse amukola buzoba ibenga makta bulu oui amukola buzoba a faux vieux ma casse a gafé oui a gafé ya lobi ka soubele na monoko abdobet na sima na nus elle a sens ata ça la kemo c'est quoi le bon pourquoi elle a qui va sentir bon mi balé alors bon pourquoi maman au moins une réputation mutu ba somba ngote au moins dinita mutu ba somba ngote hein ngana mwasi et là na mwana na sa parent on comprend réputation ya mutu ba somba ngote jamais yo mutu sali ba bêtise na yo et pour yebike avec fille on a na proposante na ya zo nga balaye oko beta blo moko boye pour ça ni surtout bête le konka tanka prédote pene salemi ale via tomboki pourquoi ça la ki bon pourquoi ça li bon malobi que Ariachou aza fille mon légère ba oteka tekaye ba teki e pa ya po firenze po ene mtabimi maman Ariachou aza lokolo pété afia boaka ah donc oui afia boaka Bakari Mokonzi afia boaka mama makasi ba fia kitoko ne bateka ba mo bité ba fia lokolo pété ne bateka ba on ne bakina wa be monter maman oui bien monté donc qu'est-ce qu'on a évité on est mais quand peu ko ebisa biso ndeni mwana mwasi oza mwasi kitoko Ariachou aza actrice asala ka théâtre avani na maman Olive Lembe ba tombolier ba bimisi ba libanda ba mboka et tout mais ndenge ni okondima rabo baba ndo teko pa moi mbali lokola moi marchandise mon de quelque part payer pas ça peut sonya biso basi maman ngana ko lo bakwe Ariachou d'autre part asali mabe mais yango ezate que non il faut que nos salut réputation nae neti mabe o Ariachou asali tant que yo posa moi so to bimananda kwa libala osaki na matata na mobali na yo eketi na ba réseaux sociaux nyonso osambwe mobali mombo aye a sauver yo bino bolakisi biso ki mi les bons samaritains nzoka na sima atoko munaka na yo après na sima na ngo susu ka approche na ye ye wana komi mobali na yo obozani ndako moko et puis entre autres pe mobali yango pazaki pe amia mobali wa memena poto suko mama yebisa mo sape mwana mwasi ko dorcas yo ko la carrière jour maman hein yi azuka proche na mais tant moni ba bêtise wana osani okika pas proche à mutu wana okika proche na moment te que marta ba olela bolingo quelque part bolingo na olela oza bolingo te et pour ce contrat na bango zaki ke babimisa na bango love na bango boete ba nyosu ba ebake ba love ils a contraté à bêtise en tout cas marta ba gafé makasi a gafé makasi jamais ko salut réputation ya jamais ils a la tête non bandira sinon lo baki mon réputation mon dignité ba somba honte siko soki sipo ye alingaki na banenga ba aventure mais mutu proche na ye alinga sola considérer na ye bolinga alinga prédateur bala yo mabeza we siko yo lingo lo baki façon pourtant bon solo là Marc Tabou alobi na moi si wana waza mama bana ya mbali wa prédateur Ariachou alobi eza nango entre nous mais mutu abimisi ba voice wana eza moi si wana mama bana mbali wana moi c'est celle qui zoua moi c'est celle qui bombanda
alingi abebisela mwasi moninga na mwasi réputation pour ka yebike non ye Marc Tabo akiko betela eli solo atindele ba voice wana ye pe soko etake mwasi asali ki bombanda ki buzwa buzoba babenga buzwa bazwa buzoba alingi sali réputation moninga alika sali réputation moninga po abike moninga ye ba bwakisi ye batike soki na bana ale moninga zuma mbali na ye anga produit bala ye ale sali kendo bimisi mutema kasi evimisa mutema ya sali na ezu asko entre Marc Tabo na mwana mama bana mobali o prédoté Ariachou nani openda sali mabe Marc Tabo agafe makasi et pourquoi que le routine de ba voice on n'est pas moi si ya ex ya moi si mbala nga proposer nani Ariachou pourquoi même ça n'y'a qu'à se défouler pourquoi asalongo pourquoi pour no bébé c'est la moninga place na ye yo zuye ko saleka odobe otiki muta zuye hein azuye à considérer à fin de sa ma soloba qui est liboso c'est ko bébé ça pourquoi agafia mukola buzoba bon muto dans intellectuel atanga ko sa ba bloc wana te muto sali magamu na nenga ko sali buzoba na yo après sima na ko bimi c'est ko te kana sens te ça passe hein elle a sens te et neti oza mona mwasi po wana na tuna ki o répondant ki nga été Ariachou par na ya mabe na likambo étant que mwasi hein zape na place pe ya bana basi Ariachou yo utobana donc est-ce que ça qui pena temps que a s'engager sous na Marc Tabo topé a utiliser qui Marc Tabo car le rôle à moi mutu moko boy car pour a sauver honneur après na sima boy qui s'est tondeni parce que étant une femme utobima libala fallait vendre pe ma colonie si kamoko o se donata na musala maman omoni bolingo bakapasa ko na bolingo hein bakapasa bolingo na bolingo bien maman so boyo 50 francs linga sous 50 francs point était allo kolo peut-être baboya bien donc libala zumba mususu et ça c'est l'autre comment ce qu'on a Marc Tabo zaleni bon il a Marc Tabo d'autre part il a choisi non maïe les petits ouais attaquer non Ariachou ah maïe l'été bon encore ah maïe la tamu qui était en tout cas et ça l'a passé Ariachou kozama elle était net na sens il fallait vendre na ye to il fallait amitika na Marc Tabo a sabole ndenga a olobana ka subele tina mo il fallait faire et mondam il fallait faire mondam mobile musu me Marc Tabo te yete na ba critère pena mibali boyo Marc Tabo alingi yo boy na balo chilobe simbate eti nga pena fani bodo kasi simbate mboyo e simbate Marc Tabo pena tele boyo ba e simbate na ndeni abaguna ngate mboyo abaguna ngate oh abaguna ngate oyo boga pa mtema beto mtema abaguna ngate abaguna ngate balo tilobe simbate abaguna ngate libu munene e simbate ngali ngambala so ko ba yampaka amboya bia linga mbani kenda mie abi olinga Marc Tabo te simba te ngai ngambala mike manike wana ngata siko ngaba njoto boy saka mbali mwa muke elibumute taka ngai na zamas mwa sa tonda bo simba te bon il y a à boire et à manger na kati sujet oyo mboyo aza catégorique étant une femme elle est en train de défendre juste ma valeur ya kibomwa si bien sûr que Ariachou yo beti pe faux kuna to kuta no pe na Kinshasa mboka te na face aux caméras kuna ne pe na opanza isu bien pour atobeta no masona mboyo wa mboyo aza ngambu na yo il faut za na mutu mbo aloba pe moi ba vérité et tokeno na lisolo ya Aigle Blanc moi si ya Ferrego là Tomoni Mani, tu connais Mani de John, non? Mani de John a fingi, moi ça fait rigola, Zachel, Azara nanda kwa libala, fait rigola ina roboto le nanda kwa batu, kotope ba warrior lisusu, ba zo finga nani bagolo ba zo finga nana ketchup, wabi nana ketchup faux chéri, nana ketchup chel, nana ketchup Azara lesbienne, balobi ba koko loba. Si par rapport à ma camono stezole kayo, aux analystes, tu es une église au niveau du village. Mais quand on peut s'absonner au moins à Vinayo, faut te dire à banani na makamwana news. Bon, là vraiment,
Il faut tirer maman mystique. Le bac à la maman, ils ont une église au milieu du village. Ah, nous avons là. On a côté la on a pour nous tout, on défend dans tout. Pour nanga. Aigle la khali kolo. Ah? La vie warrior na plateau nanga. Hein? Pour non aigle la likolo. Oui, ali kolo. Maramno sonné les canards gaulois, bazo sa zoua pour na aigle toné pour né bon bon. Zoua par rapport à quoi mais quand peut expliquer, il faut fallait pour pas on vénérer trop. Au moni fali le ba mama kasi hein. Ndinga sana. Au moni mutu oyo aza déjà nzamba benga déjà. Ndinga sana fali. Mutu moda benga ma. Aza demo ponami. Avant abotama. Alors eloko o nzamba bengi atabo bundisi. Atabo fingi ozaka toujours likolo. Yengo ba ke nyonso ane le kabat ba combattre ndeka fali pupa. Ozali toujours kalikolo. Ozaka toujours likolo. Ko eloko o nzamba poni yo likolo ngo poani. Ato yo critiquer yo ozaka toujours likolo. Fali alikolo. Alikolo makasi. Na nini fali aza? Bon faire ma fali. Hein? Bon faire roter ma fali. Yo mystique. Non, tu n'entends pas le bakakasi. Faire roter ma fali te ndeni sur mbongo, musique qui mobali to nini sumbo yo pe mususu. Nambongo aigle lekiti. Maître mon voix. Nambongo aigle lekiti. Nambongo aleka likolo. Tara muto osala musique, obeta musique donc n'habité as incomparable. On comparer nana. Mais ça la journaliste mon boy a lobby que fali poupa ana mbongo koleka ba leader rebelle ana RDC. Wana ceux qui leader moko net ba leader non lo ba génération lelo. Non ba génération lelo. Non ba te ba leader o ba nel ba nante non ba génération a fali. Pour ceux qui leader moi ya mukola à se comparer na fali c'est que peut fallait les na mo c'est que mukola buzoba. Si qu'on a génération na ba. Ali kit. Fali pour passer likolo. Likolo. Ya wata. Ya faire gol. Ba hôtel maté. Mboyo eza ki fanatisme pardon. Et après na bongo te. Tolo ba mambo ezo mona na. Tolo ba mambo to. Mentir et bête mi abo moni faire gol la bête plein on fallait tikalo bête te. Fallait mona te. Et d'ailleurs ba to te ki ba nyama. Awa fallait mona te. Mboyo bo sa su ba nyama ndeni. Kasi zai ba nyama. Ba to na ki fallait mona te. Kaya ya espérer ka rande bo bien faire. Ou me que moi ça ba comparaison mo ba buzoba. Nzambe mboya komiso ogafelenga a Berlin na sa kopazo buzoba te tozolo ba auto mona concrètement fali pour pas abeta ki plein faire go la bête plein mais biso mo to moni affaire ndeni ezalaki ezaki ndenge nini eki ndenge nini babi martyr etikali salité parce que donc batu bazalaki a craquer boso martyr etikali salité ne baleke be babi batu biso ko so ba kota ki batu ne ba ngeba kufa ayemi na ndenge on sakana te fali opusana te wana kaka ya batu balinga fali te wana bato mutema be bato keto balinga fali te et parce qu'on va finga na ketchup yo ko lobani parce que na moni ozali jaka na para fali pour na moni ayo yeli et c'est que ça va pas moi ça pas la c'est pelaka na charisme ne yeah ça c'est pelaka na charisme ne a moi si mo na charisme de vivre bongi ka pemé na fali et bon être des jeunes andi na charisme te yo mona et les jeunes mona na te mais muta mona na mi za na ketchup maman baba no finga na ketchup lelo. Et si vous répondez à tout. Mais babi on répond indirectement na banzembo na ba vidéo. Oh nzembo mo babi na Snapchat trop. Oh, mutu ka sa na vidéo na sa nzembo na ye, c'est ko ele mal. So ko yebi keza ya yo, c'est que nzembo na bokilo je, c'est que yo mutu tumbola ye. Pour ya sa na vidéo na yo filmer sa vidéo na yo sa Snapchat na ye, ya gembi na ye. Alors bokle ba jito bato pourquoi? En tout cas, on a conclure les arrêts que Mboyo, toi tu condamnes les Gaulois. Oh baba on dit bah c'est que yo ne va pas ba Gaulois. Oh baba on pas ba Gaulois ndeni Mboyo on a journaliste yo na mona yo va pas na ba pourquoi se contredit ka fali pourquoi na lo mo za clair yo contredit pourquoi na contredit fali nani c'est que vous êtes ba Gaulois bon vous allez clair le ba que non na ba mo pandi na ba yo défendre.
ata papa Clovis film pa olanda biso yebi ke ma mwana eza nango le contraire ya oyo oloba mais nga na okena nga na boyo perturber nga to ki okota na ba terrain mususu mboyo po na moni yo alelo ye shosho makasi po za na kana dépose ya en coulisses na comprendre que yo yelinde fali okose ngai que personne je serai une église au milieu du village yo za na warrior po bi aigle a toujours likolo sikoyo par rapport à makambo o nyonso eleka yo conseil yo kopesa fali pupa pour guerre eke musika et comme na niveau que ba comme ofinga na ba parents ba kufa ba ko kundola bango et comme makambo belé pour abi fali alo baraté oh fali atinda ba journaliste ni ba finga te mais to mona bazo finga boko finga ba ba ta fali boko finga ba ba to ya fali ngapona na ko lo bake abate la kasi silence ne omoni silence eza arme nene yango pe kaka nzambe otombola kai yango pe osaka makambo obe misusu ba ko kosala kote on ko lo baka yango abate la kasi silence na ye azaka na ki conseil nyoko pesa bandiko mso ba golo akasi na lo lo mala montre yo rancunière hein bon merci beaucoup Warrior kasi bon to comme na biso pe na suka ezaki ka moi petit entretien na biso to zaki na ona mboyo nga mo déjà mboyo façon to ke na mboyo to yo suka ne mabe pamba parce que mino mo mo inde ni na gafelenga na plateau na nga bon je n'ai pas le choix funa zaka mutema munene salutations na yo et moi lilobano ya suka numéro de contact na yo pour to se séparer na biso bon pesi mbote pas pire vienanga Roland Lumbumba lobama makasi honorable vienanga loboko pété muta sala petit na yazala donc muta ba dollar wana Roland Lumbumba vienanga le Roland Lumbumba no ba Roland Lumbumba wana ya Lumbumba Roland Lumbumba honorable je te honorable OK donc mon vieux je te salue si faut le makasi mboyo non te comprendre mon kolo moi elanga pour la fona beta ko mundonga bana bima OK Roland Lumumba le vieux vienanga moko talaka yo même balo soyez qui ni photo mona hein photo mona et voilà et après numéro nanga eza 082 24 17 913 Moko bandela 082 24 17 913 17 913 wana tozui Dorcas Mboyo mwasi ya mwindo mbimba bio lokwa na ketchup ali ala bio lokwa na ketchup abi mbenga na leka na ketchup en tout cas OK en tout cas ezalaki vraiment yanga persi de ndaka la baobet plaisir ya trop ko vanda liboso ba itando eke na bino pona ko meka un peu ko solola to pe ko leka liboso ba itando na bino pona ko meka un peu ko sola sur moi yiki o ezali ko leka mais to kutana toujours na kati ya émission na biso to pe flash na biso o to boka souvent ya face aux caméras au kuna peut na pe ko décortiquer moi ba makambo belé na banza ete likolo mesa na biso to moni ba produit o evandi awa tozana ba téminceur na biso za posa libumo kitayo tozana posa appétit na yo et diminuer au liaka mingi te okoki déjà contacter biso na piste 243 999 50 58 41 topé okutana biso na avenue OIA référence Visco na immeuble Sakina kunande na premier étage kunande to yamba yo oza na posa massage wana posa pardon ya ba vergeture na yo endongwa na nzoto na nzela ya peeling ndozo mona ka image ezolekande déjà to comme na suka au contacter personne dans la barbette aux ana posa ya lubrifiant pendant les actes sexuels aux ana problème ya ko sécréter au kaukara mingi papa côté sous soité lubrifiant au partout aux livrés et puis en même temps ils ont stimulé pendant les actes sexuels maman peut ça sur la makolo en tout cas yara ozwa biso produit et resunga yo ben intime na biso pendant la journée aux ana problème ya ben infection vibrome kyste yara ozwa ovile na biso yoni oyo ekosunga yo après ba règle na yo ba odeur nauséabonde uniquement ko cha ovile oyo na kati ya vagin na yo ekosunga yo pona o se débarrasser na ba mauvaise odeur oza problème ya diabète toza pe na te na biso pona ko équilibrer sucre na nzoto berlive ngamete en tout cas ngai wana wabino personne ndaka la bobette na komi penza na suka matondo mingi na mon vieux mon cordon Clégis ici il faut boire à boire mingi. Le président d'homme na Lille
Donc, il y a Mikolo Penda à sécuriser les sous. Pourquoi pas à l'honorable Roméo Moudissi. Roméo Moudissi, honorable Nabisora Moko ya Gombe, je te salue. Et pourquoi pas, hein, à papa Clovis Fimpa, maman Doris Fimpa, là je vois que les Zéis, toute autorité vient de Dieu. Joyce Semé qui je te salue, malgré la tchéléoli tout na dengo sakanate, to solango pembe na bona tanga kombo poto bebisa makambo te a. Les Zéis, na wana na komna ngape na suka, le numéro est affiché au bas de vos petits écrans. Bon contacter biso, bon pesa avis na bino. Bagolo ba warrior, j'étais au milieu du village. Ariachou, tokuta na deuxième volet, on a développé sous malam. Ciao. Batu bayate, obanda bango mabe. Obanda bango mabe. Invitation au la ardoise. Mais avec divin, ba invitation en bois. Netika kabasali à mon Joseph Tata Moboko Léaïs. Grand menuisier. Ba invitation en carton. N'a pas follow lango. Jardin de Dieu. Invitation à boy. Bongo ya mukolo fait tilata mabe. Maison divine. A bossa liminete. A tchelibinope promotion. Ongolais à Pamba. Maison divine. Badingambo kaboete. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow!